Bonjour, bonjour bandeko na biso, toyeli bino lelo inventaire ya Stade de France ya Fally Ipupa oyo akobeta bongo lobi le 2 mai na le 3 mai. Alors lelo tobandeli bino inventaire ya babillet to pona site to pona deuxième date to première date. Ok, tobandi bino na deuxième date oyo ezali bongo le 3 mai. Yango bozomona le 3 mai na écran na biso awawa. Alors ezali kokende ndenge nini? Est-ce que sold out esalami to sold out esalami nanu te? Alors bolanda na bokebi wana, ezali bongo bozali komona Stade de France na Ticket Master, place bazali koteka baticket officiel. Tocliquer wana, tofongoli stade mobimba, toyeba place nini baticket ezali. Voilà, oyo bozali komonana ezali stade. Elesa biso kende bacatégorie nyonso tout de l'autre côté ezali nanu, bacatégorie nyonso tout ezali nanu disponible. Okoki kosomba baticket na yo, nanu sold out esalami te. Bableu nyonso tu bozali komona a bableu moko, bableu léger wana, bableu oyo bozali komona na kati ya écran na biso, yango ezali kolakisa ke non, place baticket ezali. Bakote ya bagrise oyo bomona, bagrise wana baticket eza te. Bableu oyo to bomona ndenge mosapi na biso otambola wana, wana ezali baticket. Na liboso wana ezali podium, place podium kozali kozala. Bozali komona mosapi ezali kotambola, ezali kozonga. Bableu wana nyonso tozali komona ezali baticket, ezali nanu en cours. Kende kosomba soki nanu osombi te, mpo basi bino keno ezali kotekama na ndenge ya kosakana te. Totie bino date bomona le 3 mai. Donc oyo tosali yango awa na 13 heures na heure ya Paris. Voilà, lelo le 1er mai. Alors totieli bino déjà le 3 deuxième concert ya Fally Ipupa. Sikoyo tokende tocomparer yango na le 2 mai, jour ya liboso. Bato balobi mpe sold out esalami. Est ce que sold out esalami to sold out nano esalami te? Voilà, toye na tosomba ticket na date ya liboso. Yango tocliquer wana, efongoli, bomoni mpe date yango wana, alobi le 2 mai. Tokende sikoyo, tokɔta na kati ya stade, tocliquer place sobi "Choose your seat", mpona place na yo. Tofini wana, ekotisi biso na kati. Voilà, efongwami. Botala sikoyo le 2 mai, bomona date likolo ekomi samedi. Donc etikali 5 ticket mpo na le 2 mai. Bino bozomona eza teke tokosa makambo oyo tolobela soki ndenge nini. Concert ya Fally yango wana, babillet nyonso tu ya premier jour etekami, rien que 5 ticket etikali mpona le 2 mai na 18h na Stade de France. Yango bozomona espace wana, tozolakisa bino wana, yango wana nde etikali. Awa topesaka basango ya sans tendance, boyebi yango très bien ke no topesaka bino bainformation ya solo, preuve à l'appui. Stade de France yango wana boza komona, yango wana mpe totieli bino. Voilà, tokotana bino après concert.